Il faut que tu aies un peu de temps. Bon, toi qui étais passé le samedi, donc au milieu, au niveau à Sali, à passer le samedi, c'est la machine n'avait pas à président Bemba. Donc, si mon tête est libre, tu vas nous montrer, ça c'est bien la Kati, à ça soir, il va nous bêter à Momoko. Bon, tu comprends, tu vas nous montrer, tu sais que de façon moto plus fort pour mettre comme si habitué de l'an et samedi, de Sali, nous sommes là, nous sommes là, Papa, ce qui t'a dit la parole, Chikoyo, on a montré ras-le-bol na biso na makamba Sei. Sei a bandi ko zabiso à partir ya mardi, mercredi, jeudi, on a formation. Et c'est là de 9h à 17h. Tu es obligé ya ko koma na ba centre ya formation à partir ya 8h. Tu es à l'autre côté. Basili Sibiso. Samedi, Balobi Nabiso, réception de matériel. Toke, to réceptionner matériel. To monter ba urne. To monter ba isoloir. To lalikuna. Dimanche, to bandi Moussala na Tongo. Ti, papa, bandana botama mbala liboso pour la première fois na mona batu baza ko lemba. Parce que ba lielo ko mokote. Quelle mauvaise volonté d'une personne qui pilote la CI. Okay. Et de sur quoi il est abé. À l'instant, que bateau va sur la Moussala va recoller. Papa Tola Linzala. Le lundi, tu continues Moussala. Nous avons terminé le travail jusqu'à 14h-15h. Mbongo Mokolonini, mardi. Où ça? Dans nos maisons communales. Toi, il mardi, papa. Tu vas dans la commune à Selembao. Et le côté. Et là, quand ma belle est sous, vers 18h-19h, et comme 1000 francs, je vais cotiser un bongo, je vais passer dans un foutre et je vais passer dans un dollar. Et quel montant? Quel montant? 35 dollars. Vous savez, dans les pays organisés, ça c'est un montant que je vais finir la mission. Aujourd'hui, nous réclamons qu'on nous paye notre argent et ce n'est pas 35 dollars. Cette différence au bazar au sala. De 500 à 105 à 35, Badassali Misala Makase. Nous refusons, nous disons 70 dollars aux membres du bureau. Oui. Donc 70 dollars, nous en avons besoin. Alors, il fallait pas faire son bon, la commune, on va faire son bon, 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 on va faire son b
Dans un pays démocratique, Bilokoyo et Salakate, nous nous sommes des Congolais, Et ça, mbala na ko ba soki mbala zomi na moko be mbala zona mi balé oyo ayé na émission oyo ndeko désiré mbozo ambozi ozongi lisusu ba téléspectateurs ba bengi ebélé ba sengi ke ozonga yango wana tolobaka ke asho balimbisa eza émission ya batune surtout donc politiciens surtout so razana besoin ko lekana émission akoki ko ya toluka ki yo to fouyé yo to zui yo tolobi ke non ba téléspectateurs ba bengi ba sengi ke ozonga na émission boni ndeko désiré mbozo ambozi Kimia pe sengo. Ko désiré mbozi wa mbozi to sa bongo en pleine campagne électorale mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo azawa pi na ba bituka ebele azana ko sala za ko tambola pona ko sala campagne na ye sikoyo akomaki na etuka ya Bukavu. Mais to yoki ke na Bukavu nde ko désiré mbozi wa mbozi akei vraiment et Simba qui vraiment malamu te ndenge to yoki na bandi na ebite soki yo kokolo banini nde kozulu limbisanga pona za watanga mikandao bisolo baka makambo likoli kolote to kotanga mikanda bebe to kwa koyebisa to kopanda sango nde kozulu esengeli to mekanano kokeba yo lobia wate likambo nini ya sika omoni buku babengi biblia uta mukanda wana ebima na mokili ba kote ya biso likamba kolimbisa moninga mokolo nyonso yo koti kuna ndako nzambe ba kote ya likambo yango wana lolenge moko biso na Kongo mbeba eleki to zindaki mosika makambo mai matale ko na biso zulu kolobaka te likambo ya sika makambo mai matale ko na biso to koloba yango tango iso soki libakuli zwami ko libakuli zwami bwe biso to koloba mai matale ko na biso na tonja botondi mona mboka Jean-Pierre Bemba Gombo le chairman baimoto nengo landi uta ba bandi komie bisa o ba bengi campagne électorale na Bukavu bana mboka bakanisi lolenge ya kanaki kotika pete ya vice-président république pour akende ko bunda na batomboki na batongolo miso ba yaka na mutebusi na nani oyo tata mosusu Laurent Kunda o ba yaka na basoda rwandais pour na kokamata mabele ya Bukavu bango bakanisi yango ndengo la kisho zai lombe solo oyebi kotele matango bandeko ba bazala likambo bazule pe mabele mo ite na mabele azewa na ngombe neza na kati ya zewa na ze mwami esengali bandalo yo benga kaye mwami Jean-Pierre Bemba Gombo ndenge ba musu bazaka ba mwami ndeze kuna ba goma kuna lelo mwami musu ya sikabimi o bandimie mwami Jean-Pierre Bemba Gombo kasi yo lobi mwali kama solo ngai na mituna ka soki likambo litali MLC okoyoka babele libaso batelemi bo bazaka na ndingisa to pifo ya koloba balobi bo nzamba pesa bango pifo ya kolobela bato batelemi koloba pona nini balobeli ezalelo ya mbindo esayemi na Bukavu tende kolanga zulu ezalelo ngaza nini afdel cppprd kotek indépendant mp mcr@batalate.com
bazaki kuna ba kamati ba moi bana mike mike ba pesi bango mikanda ba komi komi kofinga kofinga kasi bato penza ba bayebi litomba ya mwami Jean-Pierre Bemba Gombo na Bukavu bazaki kolela bazaki kobete maboko bazaki kobete bisako babi tala mobali yeyo mokonzi yeyo aye mwami Bato ya fidèle CPPPR décodec indépendant AMPMC arrobase batalate.com Bakamati bati moi bato mike mike kasi moi makele mike mike basara ki pewana moi mi alobi nga na zemu konzi ya bato basu na bato ya mubulu na bato ya libunga lokwa bino na bato ya mayele bino basu bwa se bana bangai katinda ki babenga bango ba ya so na bango ebisi bango me talanga yo Tango mbuza mabe atika kie moko, general mbuza mabe. Tango batika kie yolele na Bukavu. Baye batindi bino, baza haka wapi. Mutuna yangoyo, bande kwa Bukavu ya sud kifo baza liyawa. Bako mela bande kwa bau mikanda baye bisa bango. Telefone pe mondele asa isi biso za liyawa. Baye bisa batuna bango. Baka mati bino kwa batababate misa bino na barabara bugengaka. Bongo tango, loro kunda, yena mutebusi. Bayaka ko kamata ko bete ko boma ko kanga baye batindi bino bazaka wapi poto yoki wana te vital kamere mota bongsa ki moi mo bulu wana ninga mesela ko sa sa bisika biso oyoki mo sana tete zaye zaliye ya sala ki kuna zaliye na solo bana vital kamere na solo baba soki akoyoka ya koti atembe liboso na ngai ngade to kutana nao Kamata mikro lo bana ye, Désiré Mbonzi wa Mbonzi ya senge oya, yon ebo solo la likambo ya Bukavu, ye motatindi bato wana. Me ye azalaka wapi, Vital Kamera azalaka wapi, tango, mutebusi ye na loro kunda, bayaki na Bukavu, bakui Bukavu, kobete koboma bandeko na ye, ye Vital Kamera azalaka wapi. Tala likambo taze koloba, e senge li, Zulu, Oza la microscope ta kabato yo komo be moto ye yo kasi lo lengi na ye ze mamute pelu ko bazin mbang akimyo akomi na Bukavu e sengel ba do lengo ba tia ka mubulu bisi kama te bela si pe o kakoli akbe po akelo ko sa su bolole kune pa ba tuza ite pe o zumwa makila o tiawa yo ko tiawa pe o ze electronique Bande kominga minganga babina ngai ndeko microscope na ezel electronique pe lokola jime na ezali jime le rayon x rayon x il ultraviolet ko tala ezai malam kasi ozange lokomoko pona koyeba lolenge na bato bisika biso bakenda ka mbemba basalaka esengele ozala na carbone 14 Carbone 14, c'est wana tata. Le quoi, il va bouma qu'à la tingi tingi wana. Il va bouma batou la tingi tingi ba outou. Ba bouma, ba bouma. Nenge ba bouma batou na mbandaka na outou, ba outou wana na mbandaka. Le quoi, ba tia katembe. Pe le quoi, mi beko, misere bisou ma amoute. Bisou toko kamatata, carbone 14, toko kende na wana. Toko ma na wana. Carbone 14, ya kasa moko soki o tia wazulu. Le quoi, yon vanda kawana. Ata si marambula tuku mitano, ata mokama, ata mikama misato mitano, ata mwa Yesu Kristu koto mibale, yo zui carbone 14 lo kasa wano ye nango tiwana. Makambono, bilembono, saka, nyon se ko bimawa. Hale bandekwa minga mebabite, to yebi, toko pesa yo carbone, bakamati carbone 14 pa pesi ngay. Pe, toko kena na wana tingi tingi carbone 14, toko kena na mbandaka. Toko kena isika ba umaka masasu wana, toko kotia totala. Est-ce que ma bekazwa hein ba mwala banani est-ce que ba exface ba kufa kufa na kitona wana to kena na carbone 14 po baye ba koya sima bana babiso baye ba lolenge mboka na biso tambola ki na ngonga moko lolenge bato basila ki na kufa kwa mbinzo e ya no to kopesa ba dongolo miso wana za musala ba dongolo miso donc tango mutebusi Yena Laurent Kunda baye na basoda ya Rwanda na Bukavu. Baye batindi bana na bato. Na moi makasi soki pio ezakuya na ebite. Bakende koganga kate na poko anzala bazongi.
bazalaka wapi Vital Kamerhe azalaka wapi tango batiki mbuza mabe kunda za kuganga oyo nani Laurent Kunda nao mosusu mutebusi baze ko bete ko boma bandeko na ye ya Bukavu ye Kamerhe za kamuta Bukavu ye azalaka wapi mwana mboka Jean-Pierre Bemba mwami Jean-Pierre Bemba telemaka bazalakite bande kone Bukavu baza ase ye Kamerhe za muta Bukavu sala nini tala esengeli pena na sepeli nzambe azai bolingo na ngonga ya luboye akolakisa bato baso bazali bobele biloba roba bato baso alokuta nzambe azo bimisa bango polele donc akei na ina Bukavu ya kitoko za ina moye shekite de kitoko zulu kitoko mais bino se papa ici mo singa bilili ndeko na ngai te bilile ya ko mo lobile na so makiki nkela bilile ya singa bilili ndeko de singa mbozi wa mbozi to lobela nalo dikambo to so mona ya ba ezo sala mana kincha sa webi ke to za en pleine campagne électorale mais to zo remarqué que ba un civique msusu bana mboka msusu bazo kata ba fiche bazo kata ba banderole bazo kata ba photo ya ba candidat bon il y a ba candidat ou bien na députation nationale ou bien ba candidat na présidentiel est-ce que ce monde les allélo les amalam pour ba dépasser ba mboko na bango quand même tata ngai na koloba na yawa na zalina o ba benga kana ba na ndako lo sambo na ba ilo sambo témoignage bandeko ya biso ya MLC mitano balati t-shirt balati polo ya MLC ya mwami Jean-Pierre Bemba Gombo. Ba komi si mana Bekatef. Na ma sina. Te Bekatef na wana victoire. Na victoire. Ko bima, ba zae ko bima, tata Zulu. Bisu tango to zae kokola, so da plusu, so, izaki su ki molili ekoti, yukute ina yode angenya biki nzame. Kasi ye komi na biso, mbula zomi o ya Fidel, CPPPPR, deko dek independant, ANP, MC, arobas batala tepa ekom, mbula bango yo, bakonzi biso, soko mwoni so dode, nzambe na kufi. Biso zakande, nzambe na biki. Batuni, bino blati bilamba yo, ba GSSP. Bango, soda alataka, sokoto, na beret rouge, to pete na ye, kapitene, lieutenant major, le corps ba pete na ye, koma na biso abe wenze wenze, oye ba malamute, na pete na ye. Me bango, Bakoma wakamata, balati, kabakata na insignia wa Joseph Kabila. Mosusu babaki ya mwao, Joseph Kabila. Soda longo ya politiki. Soda kolata nde, bilembo ya leta. Akolata biloko ya pete ya leta. Bo musuki ya komu kolata nde, peperde. Meze mawa. Ta alata mtaza koloba boye. Mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gomba lobi, ye, bo kengi ya ekolo, so kia zui mboka nde konangai, ikamba liboso, ba soda baso, bako vanda na baka militer. Soda na sokoto na ka militer. Soda libanda na baba ate. Libanda ezali pulusu. Bande kone ya GSSP, kanga bande ko ya biso ya MLC mitano. Lokola Afdel CPPP perde kodek indépendant AMP arrobase batalate.com bayaka be ko bete banda ko bete ba bete libiso bana mboka po balati triko ya mwami Jean-Pierre Bemba Gombo ba GSSP simaya ndako yo babengi Bekatef na victoire lokola bana kizase bafungole miso babani ko ya bayeko demare motuka, motuko esomba mana mbongo na biso ya pako. Bango batambo la kana ango, po na konyoko lo biso. Bango bakomi batipo-tipo. Bateke mabele mabe. Baba nako bete bato koteke bato mabe kotiye biso na boungu. Oyo tipo-tipo, afidele ya wala tipo-tipo te, ndeko. Tipo-tipo, webi tipo-tipo. Zulu tipo-tipo, ya kamata kia tiaki bakongole la boungu kuna, koteke bateki bato kobete bato na boumbu kosali kamoyo sepeli te be bango ba sepeli yango ya fidel tipo tipo te yango ya tipo tipo ndeko ndeko basuki wana te ngana ko tambula mingi naza ko tala ba fiche ndeke bazo ba fiche naza ko tala ba tableau ma panneau lokwa mosusu mona kia wana
na gare centrale. Oh, chef de l'État Moussa il a aussi la Joseph Kabila. Ma commune, mon même imaki, abundakate, aswa la kate. Gare bande, comme bateau yo. Bango, balengi, mon conseil, bango, ma mouté. Pour la nene, kouka matin, ma kamona maki, kotia, awa. Ma kei, ma kei, zé, ma kambo yo. Tata, on a un maki, on a un téléphone. Abia, zé, na maki, na et, tout kouba, la sambo. A mon zomi, dé. Bon, zomi, et kewap, n'a la kouyango. Mais bango, bango, kouka matin, ma kamona, bako, kouka, kouka, mon conseil, bango, la mzoto. Mais na se ki, na bi, mais zé, ma wa. Soki. Mokozina mboko mosaza kosi la Joseph Kabila ko kangai biso ganga ka po ya benga na bato bazai na balinga ka ite batinda kai ba komisai makambo ezai malamu te pala e mokozina mboka yoko komisai makambo na maki mais c'est pas normal mokozina mboka je bisaye ninge mwana mboka mwa mi je pepe magoma lobaka sécurité tala makambo yangwana ninge mwana mboka mwa mi je pepe magoma lobaka développement tala yangwana Ndenge moi mi Jean-Pierre Bemba Gombalobaka développement justice tala makamba kolobisa mukonzina ya ngwana me bino mukukamata boyemiye bokotiaka homa ki amemi maki biso zende makamba ya solo solo ya ekolo ndeko desire mbozi wa mbozi toyoka kipe ke tango mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombazaki na Chikapa kakalakata na kada ya campagne électorale na ye tango azo pesa meeting a lobaki ke soki lelo ba élection ba fraude salami a robimisa mobulu est-ce que ezaya solo di kambwana zulu ngai nanti makami ndele mingi mindele bazai boy soki ya ebi lokota wana te akobenga moto a limboela ye na lokoto ya yebi tope o ba benga ka interprète mais mwana mboka mwa mi jean pierre bemba gombo aloba ki lingala Ya lobi, soki, mouibi, bokutu, bobena alpoto tricheri, eze kobongi sa, eze mouibi, tricheri, eze mouibi. Ta leon a kisa sa, ba carte de lecteur et moni passi, carte d'enrôlement. Pe ngay na sa komituna, CI, mou penabiso malou malou, alo salani, te wazo yo kabilo kwa boy. Alandate, atunate, ya vandi, Vous avez des preuves. Car c'est ce qui la population est Koloba. Et c'est ce qui est Kolanda. Quand tout le monde est là, il y a un autre salon. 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 Ma bonhomme, ma sœur, ma cassée, ma moto, mon corps, et c'est ce qu'elle est. Bonne, bonne, mon canal, il y a un élément, pour la coquine de Nango, Baba n'a qu'au photocopier un mot. Paix, c'est hier la naïe comme moi, n'a pas. Mais comme il est, et comme il pénalise, c'est qui n'a pas. Et comme il pense, mon poto, qui sait ça, mon bimba. Donc, Zanango, le coutant, mon amboka, j'ai un peu de mal. Mais non, mon amboka, le bébé, moto, moto, et copier la bonne à Nini. Moto ekope la poba na Congo balembi na moyibi balembi na makama bokutu ba kongole baso ba kondimate ba kongole ba kotelema oyebi mboka moko ezalia wa boye na Côte d'Ivoire oyebi kama ngo tata mokuza za lelo Laurent Gbagbo Gbagbo tango basala ki maponomi oyo azaka liboso na ye asala ka moyibi obazolo boye Kasiba na mboka lokola ba kengeleki na ba bureau de vote tango ba kosiobete bia bimili susu monte pelaka te monte bete ke masasa zaka te kasi monte pelaka masasa ebete ke yango ba ebazaka na mokonzi omusane silaki yango tale monte yango yango esalemi awa lobi lobi na boulevard du 30 juin monte yango yango wana monte yango yango ba bomi ba toi ba beti ba zokisi Pour la tamboli, pour la colo, pour la sengate, Mouibi est en faute de te. Ne connaît pas Frank Diongo. A quoi tu en as? A quel côté, mais à quoi senza, à quel côté, mais à bout tourne, à 2h du matin, dans l'hôpital. Bakamati, ma grenade, dont on a. On a des grenades lacrymogènes. On a des grenades à massacre solo. Et quand tu t'attends, comment on va comme il balait?
bon bala bala lacrymogène on wana ezalaki masasi ya modele mosusu tala tala yango wana moto yango nde yango wana mwana mboka mwami Jean-Pierre Bemba Gombo alobi nde te moto ekozala po population akotelema akondima te ndenge bauti koboma na boma babundu ya Congo tala moto yango yango wana population ezai moto soki oyebi Lingala te yo tuna bae bayebi Lingala bakolimboela yo lokola ngai oyo lokola nayebi Tshuluba te ngai nakoluka molu balimboela ngai tatouani elingi koloba nini ndeko na nga Pierre Muya azali nakotuna ye Pierre yango oyo tatouani elingi koloba nini munyinyi elingi koloba nini betwabu elingi koloba nini boyende basalaka me yo oyebi Lingala te yo ozowela kopesa yango ndimbola mosusu ta eloko ebomi bapanzi sango na baradio mosusu nazokakawa baradio mosusu tokanisa ete eza na biso ya mpona bana Congo ekomi nde mwa seku ekomi na seku oyebi seku parti pri tokomi kokamwa na baoyo journal mosusu awa boye oyo wana babengaka yango na URSS ya kala babenga yango pravda bongo na elobeli na biso awa ene trak wana ezalaka su journal te mpe bakokoma nkombo na bato na kati mosala bayaka obele kokoma makambo ya bolole makambo ya masasi ebetami awa oyo ebetamaki awa masasi ebetami ça fait 2-3 jours wana ebeteki yango nani sia fidèle cpppprdecodec indépendant anp arobas batala te .com bongo journal oyo wana ekomaki te mpo na nini masasi ebeti na matati babomi babundu dia Congo journal oyo wana ekomaki te mpo na nini tala bajournau mosusu eza ntina na yango ezali te na yango na bapatron na yango po biso za botosi e zulu mokonzi na journal wana ngai nayebi ye malamu mabe onaye ebele potopoto onaye nayebi kasi naloba yango te mpo ngai nabokwama malamu na tondi botondi ndeko Désiré Mbozi wa Mbozi toza kaka na pleine campagne électorale tozomona bamayangani partout bato na bato baza kosangana pote bayokaka disukulu ube ya candidat na députation nationale ube ya candidat na présidentielle mais na poso eleki ezalaki mingimingi mokola samedi tomonaki na stade de martyr structure moko mpe esalaki meeting nango oyo babengi codec nayebi te soki oza na mwa likama koloba mpona meeting wana esalamaki na stade bango balobaki bakoyamba mokonzi na bango Joseph Kabila be ye aye te ye asi alakisa bango te ye azalaka na bango na PPRD te ye alongwa afidel azwi kombo mosu akoma CPP alongwi CPP akoma PPRD akati sinoki akomi indépendant alongwa indépendant akomi AMP ye alakisi bango bobe na mokanda ya AMP nde ye asinyaka te azali na kati basalaki congrès na bango awa ye aya mpe te bakei na congrès na ekeko na ye na elilingi na ye bazobindela elilingi kuna babindelaka bililingi moto aya te ye alakisi bango susu te ngai nazali na ngai awa nazoluka epai nini nakende komikotisa ngai siko parti na ngai nde AMP bayoka te me ezalaki mwa mama mpe soni kotala te bato bayei te mpe kuna tokomi oyoka bazoyembelaka nde wera nazoka bazoyembela nde wera na mituna ezalaki esika ya mabina me nakamwe mpe te po mwa moto moko alekaka mingi moto ya mabina na bango wana azalaka na bango wana bon ye mpe mawa ezali mawa ngai natalaki yango malamu mpenza te kasi nde soni te boyembi mboka mobimba te mokonzi na bino akoya aye te momeni maki oyo asolaka te abundaka te mais soki ngai Désiré Mbozi wa Mbozi zulu nayebi so ete mwami Jean-Pierre Bemba Gombo akoya alobi na sade akoya soki nayebi so akoya mpe sikoyo epesi efungoli mayele ya banakisasa codec ezali ong te ezali association te yango codec ezali nde afidel cppprd codec indépendant amp
arrobasbatalate.com. Yamonde Kodek. Omoni, pe bade kobomba na sima ba kombo misus, nzoka bangonde afidel se pepe perde. Kodek. Ezali wan jete, bana kisasa bomoni ango. Bango bade ne politique. Pe bade kokosa na wano, coordination pour le développement de Kinshasa. Te, yango zende politique de Kabila. Pour, voilà, coordination, voilà, Kabila. Kawane za Kinshasa te, za Kabila. Kodek. Dewana, yaso ki, quelque chose comme ça. Zoka. Mais, ils n'ont pas la Kabila. Alors, bana Kinshasa, ba koto kwana ba kanisaka te, za association, za ONG à Villa Kinshasa. Te. Kodek est politique. Kodek est allé AFDL, CPD, PPRD, Kodek, indépendant, AMP, AMP, hein, @batalater.com. Yangwana Kodek. Mais là, qui sont ni. Parce que ça, vous savez, vous ne pouvez pas prendre ni ni. Pe bato. Baza, qui va m'en moutango, baba, ni moi. Ma bondo, mi baye, mi sato, mi menana, baza, ko kende. Pepe, si n'y a pas si. Bako kamataba, na bato, baza, na la session. Ba musu baza na examen d'état 2000 francs ya kana ko ta moto ko kenda ba na ngota ba komi kuna batala kuna nini oh ah ba bimi ba me biso ba e to kanisa ki tele kambo ya development ça ça lo que j'ai ndaf d'elle ba bimi wana ba keisoni na mawa misu so alongo la trico abondi alongo trico abondi donc vous voyez, il y a 25 missions qui sont le commis de la qui va à 8h30. Tu seras le commis déjà 17h pour l'écart. Le président a été. Je vais dire que Panzana, à même temps, je vais dire que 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 Na boulevard du 30 juin. Kobete babeti Frank Diongwa. Kobete babeti JC. Na Nimvemba. Awa na boulevard. Ba candidat président de la République. Bazali na immunité. Okoko simba yete. Mais si y a lobby loko mon côté. Si. Moupe na malumalu a lobby nini. Ya lobby nini. Ba kobete le yé. Ba candidat président de la République. Ya lobi mimi. Ezei mawa. Tala. Mi be komize ite tina toloba ki e. E sengeli tribunal pénal international. E ya lambokoy. Po wana toko kamata makambo ele kakala. Loko toloba ki toko kamata. Carbone 14. Po na kotala tala. Kotala. E pa iba omaka la tingi tingi. Loko eza ki ali bosura suza kom. Eh. Professeur Lunda Boulouba, Vanda Kato, tiens pour moi. Ah, professeur Lunda Boulouba, Vanda Kato, Frank Diong Azakao, Jean-Claude Vouemba Azakao, Tokotala en haut, la carbone 14. Pe wana bakouanga la te, pe Tokotala, ba prousou yonso, ba simba ki birokwana, pe yoki kamboneko. Nzoka tala tolobakawa, ba prousou wana ze ba prousou na biswa la te. Bouba ou tchè? Tata, yo kamata ba GCSP, ba la tu sabango, bilamba ba prousou.
bayebi technique ya ba brusu de pe to yo ka tiwana te bazu ba minoko kili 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 kota yango nzimbe wana za biso wa te kota wana ba kolo mosusu ebe me aso so matanga te afidel ona ile kam ebe me aso so matanga te ba beti ba bomi matanga te ba bomi ba kati matanga te ba kamati ba sasi matanga zeite doko yo zu luana ne komo pa isa ngo ba boma ke lobi lobi matanga te biso to ze ba soso ebe me na soso matanga te o ana afidel cppp de code indépendant amp@matalate.com bango obomi congolais matalate obomi matanga te matanga zeite de ko de ze mbozo mbozo mkomuni mko pe ni nango to mon ape débat contradictoire yona. Par exemple, il y a un parti politique. Mais il y a un Et puis, Zulu, il y a un peu de temps qui Vital Kamere Ayao. Tala, Mosusu, tu es un peu de temps. Bateki, Bakati, j'ai Kamim, Sili. Bakamati, Mujimai, Koteke, Bakuite, Mayo, Yatika, Bandeko. Bateki, Mai. Makambebele, Basali, Balembi, Kunate. Nzoka, Bakotope, la Bakongwa. Deko. Compagnie moko komo nango le grand Congo espérel yokawa acte constitutif li kambo le grand Congo Congo la compagnie wana nzoka to fandawa ama bele ya biso Congo nzamba tondisa nkita na ba Congo mabanga pe ezali ngako yako yebandi na mukanda oti zulu mabanga ezali bauxite de fer pe mibeko ya lete za kaboyi tango Masine tali ekebi kuna awa mabanga mazali basala kao babengaka prospection kokende kotala ezali